Solo bato bazali kolanda biso, bato ya Kisasa ba ko comprendre. Mais bato bazali na poto ba ko comprendre te balobi que non, tata ozaki na liboso azali koloba makambo ya solo, azali koloba vérité. Kasi eloko moko to remarquer, ozali ko sala biso pasi asimbi nzete ya ekeko. Balobi ke ekeko ezali idolâtrie. Na yebite papa nzete yo simbi. Tant que ko sala yo pasi, ngana tuna ka mituna oyo bato balingaka na tuna. Nzete ezali pona ni. Vraiment omonia eza plaisir. Faut yeba ke nakata France président Jacques Chirac, félicitations. Le grand mokonzi na pesa yeka na bwanya biso ba kongomani o babengi ba kongwa parce que ngaza ka kongwa hein ba mama Afrika ba mama ya Congo ba e bango ke bokoko na biso eza na sculpture yango art vernaculaire eza déclaré na musée au président France afungoli azu 3000 exemplaires ba art o ya chango na musée to landanga na information na RFI est-ce que yé pas nganga. Est-ce qu'il n'y a pas que nous prions babike koana? Eza kisite pas. Ah bon, il faut y bango art vernaculaire misé Émile Pachan. Ezali puissance te toma yelo yo zwa ka utaka na kate keko. Oh yo donc ezali art vernaculaire. Pendant l'homme noir azana bikeko na ye mezaka kisite parce que oyo ezali na wiko sambela ngote. O ezali art vernaculaire décor donc na simbi lokola nzete oyo bakoko na biso babandeki kosala ba bilongi ya banfumu lokola oyo azali mfumu ya 17e siècle oyo bomoni oyo batie pe na mbongo tango wana bakuba avant esalema il faut yeba origine ya ilunga mbidi na bana na ye ba forma ba chokwe ba forma ba lubakat pe ba forma lisusu oyo babengi oyo babengi moiteyave oyo lelo aza grand chef pe ba forma lisusu na kati na ye kianfu oyo forma lelo bandundu bango tu bautaka na Congo d'Antotila esika oyo nzinga oyo abandaki ya mwasi autaki pe esika ba descendant ya ba premier roi ba Nimi Kangala oyo babandaki mokili oyo ba grand fumu oyo toyoko zolelo oyo ke ba fumu mususu bandimaki baptême na 1507 kino 1693 lokola ndenge tozozwa ye moko nzinga nkuvu andimi jwa au premier toyoko zwa koko ngobila ngampama aye kondima kombo ya Sebastiao toyoko zwa ba kombo lokola koko ngeliono ampoaba aboyaki kombo ya bamindele tozi roi mankoko hilo aboyaki kombo ya bamindele bebele o bazalaki ngalie manganchi azwaki kombo inchi azwaki kombo ya bamindele te azwaki André te azwaki Jacques te donc tu as vu maintenant que Selembao azwaki kombo te ezana ba descendant o bazalaki sacré pour na ko réduire que l'homme noir akoki kozana punition ya l'homme blanc te yangwana omoni ke nzete o ezako représenter système ya sculpture ancestrale ya l'homme noir que l'homme noir azwaka face tangwana photo ezalaki te babane kozwa bilongi ya banfumu selon reine nayo na état ya service babengi kosalaki soko zaka na elembo ya mbunda bakotia mbunda soko zaka na elembo ya aigle bakotia aigle soko na elembo ya kombe parce que cette ndeke oyo nzambe apesa bakoko na biso lokola soso azana kati kombe ibu aigle onga alati manzaka na ye 3 mètres ya mapapu na ye azana forêt équatoriale azana ndeko babengi pigeon o boto bengi colombe na kati bandeke mususu o nzambe asala apesa ba puissance que l'homme noir abaneko bima na kati nzoto na ye kokota na ba makambo wana mais tango ba mindele baye ba se proclamer que bakomba angelou bazwi ba mapapu wana balati yango na omoni ke soto landi exercice nyonso to mona ke pape azana kan ezali représentation ya église ya Saint-Pierre oya bandaki comme ndekwa Yesu soko zina Marc 6 verset 3 mais Marie azalaki Marie ayeko luka Yesu soko tali makambo Yesu zaki na bandeko na ye Jude Simeon bandeko Yesu tanga ngona Bible na Marc 6 verset 3 okomona yango na lobi ke ozaki cité ozali art vernaculaire soki na lobi na tika yango okoloba nanga ke bakoko no oyebaki maondeni tala dessin na bango ezalaki tala oyo nzoku tala oyo mama memi donc eloko cela veut dire azana suki oya kitoko ezali ko représenter culture authentique ya l'homme noir donc nakoki jamais ko simba oyo ke ezana ba croix te fona représenter bakoko na biso na kombo ya nani ya Nzambe donc ça n'a pas voilà ya solo merci ya solo oleke ame makroix ni tomona kana batu msusa memi croix kati na ndako na Nzambe mais ya memi culture bakoko na biso